oyo nzambe akela bazalaka na mwa pokoso ya ndenge wana kende na Paris terrorisme ezali okoloba te ke Paris baza na kimia te kende na États-Unis lobi lobi oyo babomaki bato soki 14 terrorisme biso pe toza victime ya terrorisme ezali ndenge ba société nyonso ya siècle oyo to ya bambula oyo epemaka ndeko balandi to kutani lisusu ndenge to mesana kokuta na biso na bino parce que na lobaka comme toujours que ezali kam ba emission nini to sala ki population ezali ndeko na ngai parce que sala ka so gibiso to salité lelo bandeko na ngai na yebisa ki bino ke na katanga sorti ya Moïse Katumbi Chapwe akeko sala shopping tala plein ndenge katanga yeni est-ce que Moïse bimi po batu kila encore populaire et que nyonso ba koloba déjà ta eloko mokote ou bien Moïse abimi kaka par hasard ndenge mututu abimaka po moni sojo zali suna ba responsabilité te okomi mwa libre kolega ti omoni ba excellence wana bomona ka ba soufraka. Parce que partout, il y a des gens, même ceux qui ont des gens, ils ont des gens qui gardent des gens. Oh, mais papa, tu es là. Et moi, je suis là, je n'ai pas besoin. Mais moi, je bouge, je suis là. Ma excellence, moi, je suis là, je suis là. Moïse Katumbi Chapwe abimi ndenge abimi wana ndenge bokoloka président mina chunga ni mono se Katumbi Chapwe parce que ça fait longtemps que manque ça na ki tuna mona kwetu ni surprise parce que kwanza kwa saka tuna mona leo ni surprise kwetu sala Katumbi ça fait l'homme de la paix l'homme de la paix wa mwachi ndenge bokoloka ndeko o ya lobi voilà ya lobi na swahili alobi posa komona ye moi mikolo ebele e koningana mais eloko wana sorti wana créer les sous polémique. Oh, il y a la qui s'abissent nini. Eh, il y a ceux qui n'ont pas nini. Alors que Bakanisa qui gaza na vacances, n'enga kenda kana fin ya mbula. Ils allent kaka wana. Ceux qui bissent au pays, si binote banani bako pays. Tous allent kola ndamo na mboka Lambert au Malanga. Abota to abota te Lambert men. Bolan. Mbote mo na mboka Lambert. Mbote ndeko Eliezer. Voilà, outi na kan luka. Est-ce que tokoki koyeba d'abord okenda ko salani? Na kende ki kuna na mbela ya ba militant ya convention des Congolais Unis ya section ya Ngaliema oyo bazali kuna na kan luka oyo bazalaki na masolo ya ko yebisa ngai pe balingaki ba yoka mingi epai na ngai masolo oyo matali dialogue national inclusif oyo batu bazako solo la mikolo oyo donc il fallait bayoka na autorité morale na monoko ya autorité morale ya parti lulenge kani esengeli bakanisa makambo mango de sens ya visite nanga e pa na bango voilà moi na mboka Lambert Mende okiti to monaki ozaki na imka dernièrement lelo ke na kan luka ezali ko luka ko convaincre ba congolais peut-être na eloko balingite to ezani. Les implantations, il y a parti, il y a parti politique, nyonso respiration na yango, ezali ko solana ba militant, ko bakisa nombre ya ba militant, pe ko lakisama, et que ozali na message politique, ya ko pesa bato. Parti politique et singularité, outika la kaka ko rompwe, kaka sika moko, ozali ko nzuluka, kaka sika moko, ko baluka be sika moko, te. Parti politique, il faut qu'on bimi sa message, batu bayoka, ba mususu balanda, oyo balandite, wana etali bango, mais ce qui omeki, ko réunir nombre ya batu oyo ekeseni, de ozali représentatif. Parti politique, tozala ka bobele kaka, masolo na bino, baye presse te, ezali masolo pe na population. Masolo pe na population, tango komina kan luk, omoni, e batu ndenge ozalaki ko kanisa na mutu na yo, ou bien bazaki moins ou bien baliki oyo zalaki kokanisa nako bombela yo te na kamwe mobilisation ndenge salemi na bakamarade wana ya section ya Ngaliema pe na cellule wana ya Kanluka ndenge basali mobilisation na bango pe
ba cadeau oyo ba pesi ngai ngai naza ko tambola Congo mobimba naza ko tambola Molongo mobimba naza ko za ba cadeau mais le londe na moni batu oyo bazali na ezueli ya mingi te bazali kozwa kaka muke muke naza ko yokela bango kutu mawa ba se cotiser ba yoki ke ngai initiateur na bango naza ko kende sankuru esika banzela tango mosusu eza pasi mingi balobi kadoni toko pesa ye bongo bakaneli ngai ba sombeli nga moto ya munene eza mbala ya liboso yanga kozwa kado oyo pona ngai ata moto apesi nga avion kado wana eleki pona ezali eloko ewuti na babola oyo bazalaka na yango te me bakaneli nga bakanisi ke tozali na ba ide lolenge moko oyo nde babengaka bato bazali ko appartenir na famille politique moko. Voilà, moi namboka Lambert Mende okay, kuna réaction ya population ndengo tangi na bilongi na bango tango lobeli bango makambo ya dialogue parce que makambo ya dialogue ndezali ko faire couler soyi batu oyo balobi te tina te oyo balobi te il faut to dialoguer ndengo moni réaction ya bande kwa Kanluka. Est-ce que zomona baza d'accord to baza contre? Na moni batu ba yambi message wana 5 sur 5 pe moye ba ya bayango 5 sur 5 te ezalite pamba te alternative mususu ezali to bunda to beta na masasi to beta na makofi to fingana na kanisi mwana Kongo ya bwanya mwana Kongo ya solo akokite kondima na mikolo ya lelo soki to zali na boyokani te na situation moko que to solola te bongo to kende ko bunda to kende ko fingana na kanisi mwana Kongo ya solo akoki kondima te donc na mona ki akor na bango ezalaki 5 sur 5 to 100% yango wana na mona ki ba acclamation wana pe reaction na bango ndenge ba yambi message na ngai ke sengeli to kende na dialogue pona pesi bango exemple nzinga nzinga na biso ba bakonzi mususu ba boy dialogue toza komona pression yeza ko uta Molongo mobimba et pas ya bakonzi ya bamboka mususu pe beni na biso parce que pressioza ko uta na Rome même pape c'est François à Robaki lobby il faut ma solo ezala toza komona ba pressioza ko uta na Addis Abeba na Union Africaine ba pressioza ko uta na Nations Unies tante ezali biso tozali na mokonzi oyo ye moko azui initiative boni boni to hésité donc na monique batu bazala kana sagesse normal wana ba yamba ki message puis message yambe maki positivement na bango mais eloko wana bozolo bango mingi na landa ki pe na entretien to sala ki na mwana mboka obemi na azolo bake mokonzi azui initiative dialogue oyo en gestation eza initiative ya Joseph Kabila ou bien za recommandation ya communauté internationale esenga ki bamboka banso oyo bazana nungu nungu e pa na bango na Grand Lac po ezali kaka wana Congo te nazala probleme te esenga ki réconciliation ezala esenga ki démocratie ezala esenga ki masolo mazala biso pe na ba engagement oyo tosolola ki na bango tata mokonzi na kombo na biso moko ayebisaki bato wana tango bakutanaki na Addis Abeba ke ye akosala maso ke masolo mazala bango na bandeko na ye bana ekolo Congo nde aye pe abandi yango donc bato wana bapesi ye kaka encouragement ke ndenge oza kosolola wana nde esengeli esalema mais bamoni pokoso na bapei mosusu eza kosalema te donc ye alandi kaka korealize ba engagement oyo akamataki donc mutu moko te aforce ye po bamosusu oyo balandaka même conseil wana te eloko moko ekomelaka bango te pe eloko moko ekokomela bango te po polisi oyo eleki l'état ezalaka te ye moko nde azwaki initiative pamba te ayokaki pe ba mbela oyo ewutaki pe na population na ye ayokaki pe mbela oyo ewutaki na parti moko ya opposition na ye lokola papa Tshisekedi atindaki mbela wana lokola ba opposant mususu oyo lelo baza koboya batindaki pe mbela wana après que ye asololi masolo wana na Addis Abeba donc mutu moko te a forcé ye bakosa yo te ye nde alingaki mais eye kokutana na volonté ya bato mususu yango wana toza kokamwa
negenini lelo batu abaluki lobby ba changer de tout maloba mais ezali kaka volonté naye pe volonté ya majorité ya peuple na biso mais tangu baye saka bino poke bo dialogue Lambert Mende bino bobimisa kama kambu ya concertation différence nini za entre concertation bo sala ki mbala sima na dialogue bo lingi bo sala nini bo sala ki te na concertation bo lingi bo sala na dialogue et puis pour na nini bo lingi ka bo dialogue à quelque temps ya fin ya mandat ya Joseph Kabila concertation et que c'est ni na dialogue mingi ndeko pamba te soki ozana souvenir okoyeba nini ezala ki koleka na mboka oyo tango tokenya ki concertation na kanisi tozala ki na bitumba na kanisi M23 ezala ki kopotana na armée na biso na est na kanisi bandeko na biso mususu bazwa ki ba minduki pona babundisa ekolo na bango na lisalisi ya ba mususu zinga zinga na biso donc concertation ezala ki nécessaire to souki sa insécurité wana concertation esalisa ki biso et même ki biso na souka pe ya insécurité wana insécurité esila ki kasi sikoyo to lingi to solola makambo ya ba comportement na biso biso moko ba congolais ezali bitumba ya minduki tende to lingi to silisa ezali ba comportement yo o perdre élection o tumbinda ko ya moninga yo o perdre élection o bomi moninga depuis quand kimia ekota na est si maya makambo na bino a San City mutebusi abima kuna après mutebusi yeko bima Laurent Kunda Bosco Ntaganda Bosco Ntaganda, Sultani Makenga, lelo tozana ba ADF Nalu. Oyo même tangu Joseph Kabila kena beni alobi bitumbezo esili insécurité za la lisusu te baye babo mi lisusu batu. Donc il faut bosser la concertation chaque jour parce que jusque là kimia ezaka katena est. Soki olobi ketolo bakama kambolo lenge moko na ibite porengu za koroba bongo. Sikoyo soki na lobi na yoke ezali 15h. Soki o tuninde konanga mususu. Akoloba nayoka kezali 15h ezako yokanate ezali objectivement ezali 15h po ezali kaka lolenge wana ozako solola makambo ya mutebusi akufa ozako solola makambo ya Laurent Kunda akima tozako luka batinde la biso ye donc atika bitumba ozako solola makambo ya mususu wana oyo Bosco Ntaganda sikoyo bakangi yepe azako zela jugement na ye donc pression militaire wana et si est diminué peso que au solo lima solo ya ADF bazali ba nekolote ezali bato ba utili banda batomboki ba dongolomi so ba koteli biso tolembisi bango na lolenge ya conventionnel sikoye komi aye atuminda kwa kimi ce n'est plus la même chose eza vraiment différent pembo kanyo sona molongo oyo nzambe akela bazala kana mo apokoso ya ndenge wana kende na Paris terrorisme ezali okolo bateke Paris bazana kimia te kende na États-Unis lobi oyo babomaki bato soki 14 terrorisme biso peto za victime ya terrorisme ezali ndenge ba société nyonso ya siècle oyo to ya bambula oyo epemaka donc ezali bitumba lisusu te eza changement mona mboka Lambert Mende kapona lokola tozana na est wana toki Joseph Kabila lobi na adresse na ye à la nation devant le parlement réuni en congrès alobi ke kimia ezali sur toute l'étendue de la république et la situation sous contrôle deux jours après administrateur ya territoire ya Lubero alobi ki a quelques villes qui sont encore sous occupation nani alobi solo nani akosi bani mutu moko te akosi pamba te soki lelo otuni président ya France soki kimia ezana France akoyibi seyo ke kimia ezali mais kozanga te esika moko na Paris esika moko na Montpellier esika moko na Lille bandi moko akobima akoboma moto ça ne veut pas dire que Paris France est comme la bitumba ezali terrorisme ezali criminalité ezali bitumba te différence entre bitumba na criminalité guerre na terrorisme ezali donc tata mokonzi azako solo la makambo ya kimia na sens ya guerre gouvernement ya matata 2 parce que matata 1 c'était un gouvernement ya ba technocrate ndenge boyebisa biso awa ekomi gouvernement ya ba vertébré yango ezaka ba autorité morale ya ba parti ba secrétaire général nde ba tondi kuna se kotonda na gouvernement na bino sikoyo ya liboso vous avez été investi sur un programme ya révolution de la modernité oyami balé
C'est sûr quel programme. Vous aussi, c'est le programme parce qu'on ne vous a pas investi pour un deuxième programme gouvernement, il y a vertébré. Et tant que vous avez investi ça le gouvernement, tant que le premier ministre, le ministre, il va changer à Kabango. Mais yo moko yebi que tango depuis que ba investir premier ministre pour yende chef ya gouvernement to changer premier ministre te yende tata mokonzi ba changer ka peut-être ba ministre mais na loi na biso na constitution na biso bo belle soki ba changer na premier ministre na ba ministre ne to kende ke koluka investiture wana le coup la premier ministre a changé te investiture kakawana oyo basaraki na premier ministre matata yeka kande aza premier ministre yende abongolaka yende aza responsable ce qui basali motion de censure ba ko diriger ango e pa na ngaité ba ko diriger ango e pa na yote ba ko diriger ango e pa ya monsieur matata ponyo premier ministre donc investiture wana oyo ba pesa ki ye ezali ko fonctionner kaka atako yena président ba changer ki bato ba na ba ministère mususu boye kokoti sabatoma luaka bazalaki contre révolution de la modernité ba Germain Kambinga ba Bongongo bazalaki contre wana nazotanga ba opposant o bazalaki contre votre programme sikoy ba ye kokota na programme o bazalaki contre nde place dozo mona kibudi kibudi mboka ngoso ke zotambola ndenge nini o mona kibudi kibudi ndenge nini soki mutu aboya ki programme liboso bongo abongoli motema andimi yo silika soki ozali vraiment mo Christo soki ozali prêtre na paroisse moko boye bongo moni muto ayaka na messe te bongo moni mukolo moko aye na messe osilika oko yamba ye mona mboka Lambert Mende est-ce que dialogue ezali susu na tina parce que batongo sur qui bino bozalaki ko sapuye UDPS babimi bake ba signé na bango charte ya Front Citoyen 2016 beaucoup dialoguer si qu'on a banani beaucoup monologuer ou bien beaucoup dialoguer ba citoyen 2016 oyo bakende ki na Sénégal nga na yeba kite que province moko na biso ko mona ngo goré na Sénégal ezalaka ngai makambo wana tina na moniti na moko te et puis bakende ko signer na nani nga na yebi que mokonzi ya UDPS le kola tata mokonzi Joseph Kabila za mokonzi na biso na famille politique le kola nga na za ko konza CCU oyo za ko konza UDPS kombo na ye Etienne Tshisekedi wa Mulumba ngai na za ko konza CCU ngai oyo na za ko loba makambo na yo oyo itali CCU soki obimi awa okutani na mwana na ngai ata ya liboso kombo na ye Laurent aza na poto kuna asala kama makambo na ye aza cinéaste tout ça bongo asololi na yo bongo makambo na lobi na yo et représenter les sous CCU kaka oyo mwana na ngai ya koloba nde ko représenter CCU wana toza kotia kate ezali bato waza kodondwa na za mwana ya ata boza kosala masolo wana bobosa na ngai te biso toyebinda kaka lokolo mokolo nde ko Tshisekedi ya koloba na boyi masolo nde tokondima ke bango ba boyi masolo makambo ya mwana ya Tshisekedi ya lobi wana etali biso te naza kosola na yo makambo ya ngai mende eza makambo ata mwana na ngai ya lobi zonga epa na ngai donc tozali na ba parti ya ba famille te responsable ezali Etienne Tshisekedi azalaki na gorete asinye eloko na gorete toza kozela dialogue pe kosalema po ye moko alobi aboyi te Lambert Mende ozoka mwisangai parce que émissaire ya Joseph Kabila akenda kokutana na Tshisekedi te na limite ya akenda kokutana nde na mwana na ye wana Félix Tshisekedi parce que aza n'importe qui te azali secrétaire national en charge ya makambo ya libanda na kati ya UDPS biso toza makambo ya libanda te parti nyonso soki na ringina tinda mutu lelo akende kosolola na parti oyo congolais na makambo matali.